Enga jeye Zambe na nga yayo Molingani malamo Alinga kapona bozwite Molingani malamo Alinga kapona bozwite Alinga kapona bizaleli Yangona bengi yo moninga Ali solo ya bolingwe Maloba ezala kana nguya Ali solo ya bolingo Maloba ezala kana nguya Oyo eto ndi motema e Suka sembe boe bimisa Ozala na bolingwa malamu Ezali bozila tango apasi Moto wako sona kaya Soki pasi ekomia Na motema na lapina ii Pona yo ya kozala nyoso Eko kina moto kosale Pona nguisi motema nangai Yeah, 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 yeah.
ngaje ye Zambe na ngaya yo Molingani malamu Alinga kapona bozwite Molingani malamu Alinga kapona bozwite Alinga kapona bizaleli Yangona bengi yo moninga Ali solo ya bolingo e Aloba ezala kana nguya Ali solo ya bolingo Aloba ezala kana nguya Oyo eto ndi motema e Suka sembe bo e bimisa Ezali bozo na tango apasi Moto ako songa kae Pasi ekomia na motema na lapina iki Pona ya mbosa Eko kina moto kose Pona ngwisi motema Fukami, uneto mina mikitisi, epana yonde na zuibo moi, unibela seko na seko mi, oyo lobine na kutusa, oyo lakine na kusimba, oyo salina kupopati, kumisa manzambe na mawae, na tatoli na bomoi na mbae. Yesu ne mokozi na tatoli na bomoi na ma Jesus, my Lord Kato, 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 kato Yeah, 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 yeah,
Kaji Zambi nanga ya yo Molinga ni malamu Alinga kapu na mbuzite Molinga ni malamu Alinga kapu na mbuzite Alinga kapu na bizaleli Yango na bengi yo moninga Thank you.
jeye Zambe na ngaya yo Molingani malamu Alinga kapona mbuzite Molingani malamu Alinga kapona mbuzite Alinga kapona bizaleli Yangona bengi yo moninga Ali solo ya bolingo Maloba eza la kana mbuya Ali solo ya bolingo Maloba eza la kana mbuya Oyo eto mino tsema ee Suka sembe bo ebi misa Uza la kana mbuya la mungu Eza libo zile tango
molingami malamu alinga kapona bozuite molingami malamu alinga kapona bozuite alinga kapona bizaleli yangona bengi moninga ali solo ya bolingo maloba Je suis le président, je suis le président, je suis le président.
un rebelle. Au petit nom, il était porte-parole au Conseil international. Mais moi, je vais me connaître. Au Conseil, c'est mon Conseil, mon Bimba. Ah, tout ça, la cimetière métropole. Toujours pour ma tata. Toujours pour ma tata. Tata est au-dessus de tata. La métropole, ah ouais. Moi, je vais dire Toko, il est venu à poser la grâce à Nzambé, la boule à Nzambé. Mais nous, on a tout le monde. Nous avons toujours à cacher. Mais viens, les âmes à Kamouyaka.
Yep. Nous tenons à vous informer que l'ASBEL entre Terre et Ciel et Tegansigle n'a pas prévu de cérémonie funéraire à cause de la conjoncture actuelle que traverse notre pays. Mais nous allons tout de même vous communiquer la nouvelle adresse que va occuper Papa Pierre dans cette belle cité, la Nécropole Académie, et cela dans quelques instants. Pour ce qui concerne Papa Bokundi Lola Pierre, ce dernier n'est pas cherché à son domicile, là où vous aviez l'habitude de le rencontrer, car à présent, Papa Pierre vient de changer d'adresse, chère famille. C'est tous à l'E13 au numéro 235, et cela sur l'avenue de la commune de Lancelé, dans la belle cité, la Nécropole Académie, et cela dans les quartiers Aquarius, à l'E13 au numéro 235 sur l'avenue de la Consolation. Oui, chère famille, c'est septembre. Le moment de nous séparer finit juste dans les quartiers Aquarius où Papa Pierre reposera. Merci, chère famille, pour votre... Zambe na ngayo yo Molingani malamu Alinga kapona bozwite Molingani malamu Alinga kapona bozwite Alinga kapona bizaleli Yangona bengi yo moninga Alisolo ya bolingwe Maloba ezala kana nguya Alisolo ya bolingo Maloba ezala kana nguya Oyo eto ndi motema ee Suka sembe boe bimisa Ozala na bolingo malamu Ezali bozi leta nwa pasi Moto ako suma kaya Pasi ekomi Na motema na lapinda ii Pona yo ya kosala nyoso Eko kina moto kosale
olangwisi motema na ngai. À 45 kilos. C'est-à-dire la vie est vanité. Tout est vanité. Voilà ce que papa a accueilli. Il était le papa de tout le monde. Attends, moi, je suis là. Totiki ba frère na biso bongo toke. Amen. Yesu azali awa na biso. Solo Yesu azali awa. Yesu aleluya na Yesu. Aleluya, aleluya. Aleluya na Yesu. Me biso ba ototikali. Biso ba ototikali nzambe. Notamment la Kobanga yo, protéger Bisson Zambé na bon moi. Oh Yesu, merci Mingi papa. Comme ça, Bisson Yosu a mi pepe à Mokil. Mais ça, Bisson Kimia. Mais ça, Bisson Kimia, Yesu Massia. Et Ange a mis ça qui Marie, alors bio, je vous salue Marie, car tu as trouvé grâce aux yeux de l'Éternel. Je crois en Dieu que mon grand-père a trouvé grâce aux yeux de l'Éternel. Que son âme se repose en paix. Amen. Amen. Na juli lo basiko na konti ya famille oyo bakulutu ke to sala ka to sala makasi to kutana ka chaque fin de mois une fois. To ko continuer makanisi wana ideologie wana na yebisaki bakulutu nyoso bazawa to ko continuer na kati ya ba prière. Amen. Amen. Tia ka moi loko na banque pour na organisation wana to ko démontrer ba dossier nyoso wana, c'est-à-dire c'est un homme un rassembleur. Kimia wala etika na biso. Amen. To gagner ta parce que on sera monsieur Jean Valia. Namote malala pinai, pona yo ya kosa la nyoso,
ekoki na moto kosala olangwisi motema na nga Yeah, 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 y